Ya solo bande ko balandi balola ka tata Simo Kimbangu bino bozili bakwa ko landa biso na mokili mobimba. E yamba tata Simo Kimbangu ko banda le 1er juillet ndeto kunola ki bokabone nzoto ya maman kwa ke azaki conseiller direct pe mwana yambo ya kolesu papa de Alungana. Le 2 juillet nde zalaki mkolo oyo tokanisa ki baye bakanga makana tata Simo Kimbangu na tina na likambo oyo. Kasi le 8 juillet nde zalaki bokaboni ya nzoto ya papa de Ngenda Kuntima Joseph nde to zalaki ko celebre 31e anniversaire na ye uta akabola ki nzoto. Kasi bande ko balandi tata mokonza bule tata Simo Kimbangu kianga ni nzambe kati na bato. Mokolo ya yengande azwaki maloba ndenge kozalaka tango nyonso bana tango bamate na kamba Yerusalemi ya sika esengeli sa divinité papa Simo Kimbangu kiangani nzambe kati na bato azwa liloba na baoba ya kaki kasi na botalaka ndenge liloba na ye oyo ezalaki na mokolo ya yenga ekesaki pasi na mokili mobimba na kokanisa lolenge kani loposo loyindo ekomi esakanelo nde eyamba tata Simo Kimbangu. Comme ba nzembo na biso to koyemba kande ba angelu ba yaka ba pesi yango pa ya mutu mutu azu yango nde balakisi na ba chorale nda sega ki groupe théâtral Kimbangiste oyo bazwama ki na kati na nkamba Yerusalemi ya sika pwete baka wa koyemba loyembo eye kasi ngai na yo mama tata bozali kolanda biso na tango oyo esengeli vanda kanisa yo kanzembo wana soko koyoka alingala te tuna mto alobaka lingala pe oko yo kaka yango ayanolela yo elakisi nini ndeto zingami na groupe théâtral Kimbangiste nde bango nde tozali kolela na bango elongo mai na miso to yo kanan ba angelu ya nzambe loyembo eyena sese ndenge nini bapesela ki yango ya solo papa na kati oesika tozwami na mbuta na ngabo zali komona ye to sali ko mona ye a ko se presenter ko ye enda a groupe théâtral azanani. Merci beaucoup maman journaliste ngai ko mona ngai papa révérend Diave wa Makonda Moïse me ba benga la mingi na koma papa Diavos na jete ki na zali dirigeant général premier adjoint na chorale centrale nde bon na ijiki na la président national mais to na konde ya jete ki Nazali dirigeant général adjoint ya chorale centrale. Mingi papa aussi. Na tina na loyembo oyo papa mokonza bule tata Simo Kimbangu kyanga ni nzambe kati na bato asenga kibino mukolo ya yenga. Balandi o bazali ko landa biso ebele tang mutazo yemba nzembo mo comprendre ngwe zate. Kasi soki ko ko expliquer biso malembe malembe na balandi o bazali ko landa biso na mokili mobimba. Toko ko comprendre pasi oyo tata mokonja bule azali na yango na tina na biso batase atao. Merci mama. Nzembo oyo ezali nde biso bato tozali kolela na tata Simo Kimbangu. Ndenge bazali koloba tozo kosenga tata Simo Kimbangu ayoka kolela na biso. Pamba te mpasi ya mutu mwindu eleki tangu mulai. Tozali kolela tata Simo Kimbangu biso liboso nde tozali kolela. Tofukami liboso na ye. Tozali kolela liboso na ye tata Simo Kimbangu. Tozali kosenga tala biso pasi oyo tozali na yango kati na mokili. Bato bazali kolela bitumba nzala. E biso bazali komona biso lokola banyama na zamba. Nzoka toyebaki ke minduki esalama mpona koboma banyama me lelo bakomi koboma biso nde yango tozali kolela tata Simo Kimbangu kolo mokili kolo bato atala bato toleli toleli vraiment koleka liboso na ye mpo mutu soto koki kosenga na mokili oyo azali te kaka tata Simo Kimbangu kyangani tokomi na nzala bitumba ya ndenge na ndenge maladi ya ndenge na ndenge nde yango ezali koloba na nzembo oyo. Ya solo papa Diavosi wana tusili kolanda eza couple refrain talisa balani bazali kolanda yo elaksini ena ku na refrain ezali koloba boye tata Simo Kimbangu atala mai na miso na biso tozali ba pauvre tozali na kozanga makasi me bazali koboma biso kaka
yangone na tango taliko songa papa Simon Kimbangu kyangani aloba mongongo po mokilio yezwa kimya po mutu mususu azalite kaka papa Simon po mokile zwa kimya yango taliko senga papa Simon Kimbangu azuloba limongongo na ye po mokili mozwa kimya kimya oto zaliko luka na minduki te kasi na kimya oye fandi na nkamba oye simba mina maboko ya tata Simon Kimbangu kyangani nde yango tuzaliko senga papa kokangela biso bana no motema te to leli maya miso zaliko kita biso na tina ya mpasi to zangi me bazaliko boma biso kaka nini bazaliko lukela biso papa yango tuzaliko senga papa loba mongongo na yo po mokili mobimbezo wa kimya yo soko lobite mpasi ya mutu mwindu depuis koko Adana Eve ba generation nyoso mutu mwindu na pasi na pasi na pasi yango tuzaliko senga na papa Simon Kimbangu kyanga ni papa kokangela biso bana motema te loba mongongo na yo po mokili mozwa kimya sikonde tolanda solo ya tenor ya liboso ya solo balandi tolanda lolenge kani solo zali koloba na tenor papa Diavos kuna ndeto fuka mikaka liboso ya papa papa yebisaki biso pasa mutu mune lingesila kasi tozali kaka na mpasi lelo satana abwaki mipepe ya mabe bakuluna epai lelo zali kolongo soki mibondo banlefa epai batu tozali kokufa lokola banyama na zamba yango nde tenor wane zali koloba tata Kimbangu yo lobaki ngonga ya satana esili kosila après kobima biso elukutaka peut-être soki ya 2019 to 20 na bosa ni pardon olobi ete tokomi na ngonga na biso mais satana azali kotata banangaka mpona nini papa Simon Kimbangu bolobaka ete 100 ans après satan kozala lisusu te mais talati lelo 2021 100 ans elingo mbe koki mais lelo tozali komona pasi tozali kokufa lokola banyama yango nde mutu mwindu na ngongo yazali kolelepa ya papa Simon Kimbangu kyangani kolo mokili aloba mongongo mpo tozwa kimya po ye soki alobi te bato oyo ye ayaki komonela pasi babanda kokufa kaka se kokufa siko tokotalisa susu epai ya nani yango nde tozali papa aloba mongongo mokili mobe mozwa kimya ya solo bandeko balandi bino bozali kolanda biso ezali mpasi mpe mawa mingi mpenza tala biso li ndenge esili kotondisama na batata bamama pamba te basili kokota na profondeur ya likambo oyoyo apasi na motema tata Kimbangu loba liloba tozali koyoka deuxième couplet deuxième refrain papa Diavos deuxième solo ya tenor Satana atake mingi basali ya nzambe. Alingi teto sala ye na solo. Adui akotisi bokabwani katikati na biso. Muyibi, kobunda, koswa na biso na biso. Masengi ni akati na biso. Mitamu sana che. Basali ya tata Simon Kimbangu na lingomba. Tozali nyoko mapeko kufa. Sata afani akati na lingomba. Sata alingi teto sala papa Simon na solo. Yango akotisi ba division akotisi bitumba e bandini papa balembi mingi na tina ya mpasi papa Simon Kimbangu yango to seng na yo tata mokonza bule oloba mongongo bandini papa mpasi eleki mingi toko suka ti wapi est-ce que sata muta sala biso ou bien yo muto sala biso lelo soki ozali kotika biso boye papa toko suka wapi nde nzembe zali koloba ndenge wana papa Simon Kimbangu aloba mongongo po mokili mozwa kimya Satan na kati ya lingomba akoti nzoka awa toyaka koyoka liloba ya nzambe po tobongwana me Satan lokola yebike bo nzambe ezali awa nzambe azali awa aye kokotisa babokabwani babitumba katikati na biso bana nzambe o tozali koyoka mongongo ya nzambe mokolo na mokolo papa Satan atieli biso mitamu po tokoka kolonga te yango atieli biso biloko wana kati na lingomba papa loba mongongo na epo mokili mozwa kimya e mokili mobimba motaleli kaka nkamba mokili mobimba motaleli nkamba
tant de l'eau en gamba et saline tata simo kimbangu kiangani basali na libanzambe na lingomba papa basali konyo kwa kolia na mpasi kolata na mpasi makamnyoso na mpasi to sali kwensize de satan nde muta kotsi biloko na kata lingomba lingomba ya tata simo kimbangu e uta likolo biso bandimine banjelu mais satan tanga mone loko wana akoti na kata lingomba bona ka ko déranger bana na nzambe to zwa lobi kote yango papa yoka kolela na biso soko tiki mokili boy na maboko ya satan biso no to kufa mpasi yo monaki litomba na yango nini na biso bato voilà mama explication ya nzambe wana ndenge yango ezali kusenga. Merci beaucoup balandi balolaka tata Simon Kimbangu ya solo to yoki papa Davos Azali président général adjoint ndenga sili ko expliquer biso le yembo oyo ba angelou ba utai ko pesa tata mokonza boule tata Simon Kimbangu kanga tata ko magi na 2020 aloba na biso te kuna to zali ko kende e ko yinda mabe kasi ni sese oye aloba ki na biso ete tata alona nzete na ye tata wana akufi. Bato bazali ko uta bipai na bipai bazako zwa poso nzete bazali ko zwa makasa ya nzete kasi bana bayebela kyango tina te bazatuna amen likasa oyo bazali ko zwa yango pona nini ore zalaki poso ya nzete zali ko bikisa maladi nyonso ezali ngai na yo mwana Kongo ngai na mwana ya Afrika. Papa Simon Kimbangu kyanga azali kati na biso nzambe kati na biso akita vani kati na biso yenda kopesa kimia yenda kolongola ba mabondo yenda kolongola ba kinape yenda kolongola ba kuluna kasi sengeli ngai na yo to yeba ye toto sa ye to landa ye bisika ye avani ana nkama luseleni to ya to lela to senga mwete kimia soki ekoti na Congo démocratique mokili mobimba ekozwa kimia me kasi biso ngai na yo tozwa koluka nzambe bisika bisika e pourtant nzambe avandi awa na nkamba bozoluka ye na musika musika lolenge kani tokozwa kimia ezalaki liboso bwa kuluna kuluna ebisaki akei kasi lelo ekomi bazofongola biso mabubu bazwa ba organe eza na mabubu bakata bandambu ndambu balamba yo bato balia mpona nini tozwa kososola te ba 2020 tata Simon Kimbangu abindakisaki keyete nzambe toya tosangana toya koyeba tata Kimbangu tosenga mposa na ye kwete kimia ekoka kozala papa Davos kozala liloba suka liloba ya suka mama tokoloba boye nzembo ezali vraiment ke bandimi tozali kosadrese na nzambe na biso papa Simon Kimbangu kyangai likambo to mpasi eza na mokili oyo mutakokata yango kaka papa Simon Kimbangu kyangani ndenge tolobi kaka ye mutu tozali kosenga bamakambo toza na mutu mosusu te nde liloba ya suka tobakisi wana nzambe mosu na mokili oyo azali te tata molimo santo papa Simon Kimbangu kyangani yoka kolela ya biso bana na yo na kati na nzembo oyo papa ezali kosala mpasi okotika biso ti ntango nini na mpasi boye papa toleli sokoloba mongongo te ekozala mpasi na biso mpasi na bino obomonaki na mokili oyo ekokende perte papa boyoka kolela na biso tosilisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen ya solo totondi bino botondi mokili toya toluka nzambe ya solo tata Simon Kimbangu totika bebi nzambe nzambe ya mike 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 ezali kobakisela biso pasi na kati na mokili ba o bazali kokata biso bazali lobi na biso bana oyo ngai na yo toboti kasi bakomisi biso mbisi ya kolia kasi solution ezali awa na nkamba Yerusalemi esika banzambe bavandi biso tovandi esika elali nde pesa bino message tata Kimbangu apesi baangelu bayeba pesi na bana ya bato yango ezali koyembama tososola loyembo eye kwete ngai na yo wuta lelo toluka tata molimo mosantu papa Simon Kimbangu kyangani avandi na nkamba Yerusalemi ya sika kwete kimia ekoka kokota na kati na mokili mobimba ya solo tosili kolanda soki
bosepelaki na loyembo epesi pasi ndenge batata ba mama bazali kolela na tina na pasi na tina na maloba oyoyo ezali na kati na nzembo tozongisa matonde pa ya papa espoir de espoir yenda mkasunga maki biso na kuna na ngambo stali ya technique Emani Boto, kuna na kamera tozui mama Shaina Ngai, mama Efraji Maitondolo, Omar Kabala, ne ngai wabino mama mamina mambu, mwana tata Simon Kimbangu, yauta ebandeli, totondi bino botonzi.